Bonjour, na Pesibino Bambote, partout Bisika, Congolais Bozali, donc na Bamboka, Nyon surtout, Oyo Bozwami, donc na Bao Bozana Kin, Ngai, Ndekonabino, Blaise, Père Double, na Pesibino de Soussou, Mbote, na Moko Nalelo. Voilà donc, na Eka na cadre, il y a une émission na Salaka, donc na éveil patriotique, Oyo Tulingato Solo là. Afin de conscientiser le peuple nabiso, donc Congolais, partout ici Kabozali. Voilà, ma ramène nango koloba na journée à l'élo, et ça justement que koluka ko conscientiser ba Congolais na tina ya problème oyo toza nango na mboka. Alors ceux qui na yé l'élo, parce que na vandaki na sali ba analyse na moni que non. Mboka na biso tozana ba sérieux problème, mais quand na biso ba Congolais et loko constat oyo tozo sala tozo mona vraiment ba Congolais mingi ba mi pesi na makambango, mais ebele donc bazana bango ignorant ba Congolais mingi, donc toza ignorant na oyo le kala mboka na biso yango siko, donc na tina wana. Donc loko la biso tozala kaba oyo tomeka moi ko bimisa makanisi ya oeza ko leka pa baninga pona ko mettre en place publique, to partager to sola to conscientiser pe ba neko nan ba comprendre makambo ezo leka na mboka te, donc ba meka ko comprendre. Alors makambo oyo nga na yeto sola nango, donc ba ndeko na nga na vandi na tali na moni makambo ezo sala vraiment passe kat na biso ezo sala vraiment passe pona ba oyo to telemi pe ba mingi ba Congolais mingi na makambo ezo leka na mboka na biso toza vraiment conscient te. Alors pourquoi na loba toza conscient te? Donc na kobanda nanu koloba na biso ba ndeko ki, donc ngande ko na bino na meke mpe ko sillonner moi ba mboka na tamboli moi ba mboka belé na tamboli par-ci par-là. Donc eloko nini nga na mona ba mboka oto na tambola na mona ke ba ndeko na ba mboka wana bazali na bolingo, donc baza na sens ya patriotisme, donc baza ba vrai patriote pour ba mboka na bango, baza na moyo ya mboka na bango. Donc na kozwaka exemple moko na mboka o pe na leka tozwika Angola. Alors pour na ba ndeko bofana Angola na si bozala tout à fait d'accord na makambo na zolo basiko. Alors eloko nini nga na monaka tango zaka na Angola, na monaka nini, na monaka ke na Angola Angolais aza na bolingo ya kosakana te na tina mboka na ye. Angolais alingaka mboka na ye na niveau mwa kosakana te. Donc tando bozala tant toza na Angola banda ko mingi tozo na banda ko kota constant na banda ko sala eza nini ke omona na Angolais tu na ndako na ye atiama drapeau photo moko ya mboka na ye. Donc mais mingi pe na no mona tant tozo vana tozo solo tozala kina ba mikuna omona ke lem su Angolais soka tunio kaka atunio kaka você da onde bo comprendre ma portugais vraiment eza na moi ma capacité, mais moi tunio ka você da onde. Donc yo directement il faut le baka eso citadin angolano, donc il faut le bola angolais et pas angolais jamais mutu yo ko vanda kuna pa angolais o bana bango batunio você da onde do yo za wapi o bana bango nga za zairwa nga za congolais ndeko nanga jou wana okufi. Donc et pas la bango ozana kati mabele na bango koloba ozana na nationalité na yo songolo, donc bango va comprendre comme si on manquait bango respect. Donc il faut yo lo baka ke ngai nazali angolais. Alors tant siko naza na ye eleka na ngo peto za siko na bapoto na ye ko mona siko makambo ezo leka pa na biso ba Congolais mbala moko na projeter makanisi nanga makambo na ndeko mona ndenge nazalaki na Angola nabi mais kuna na banda omona kaka omona na balabala mutu songolano donc mutu aza na fierté ko lo baza angolais ata ba mingi pe ba ndeko na so ozi ba angolais o vraiment baza na ba poto omona baza na fierté ya ko lo ba ki aza angolais. Donc yango to moni même que tant qui me côté na mboka na bango bangolais mingi tant gouvernement bango bingise bango bazonga basundole ba mikanda
bazonga ki na bango batonga mboka na bango. Alors parlant à tiki na une étape wana na yesu kokota sur une étape moko eleka nango kala. Donc na Chine tout le monde a une histoire na Chine tant ba chinois bande koluka ba développer mboka na bango stratégie nini mawa salaki atindaki ba chinois na ba nation bakende koyekola mayele po ayeba que un jour ba chinois ba kozonga afin que ba construire mboka na bango. Donc tout le monde a biso tout yebi na histoire ba chinois bakenda par-ci par-là. Alors tout le monde a pe que kaka na ba chinois na chinois soka kei na mboka au monde que chinois be mabalaka moi si ya mboka wana te azala chinois mobali azala moi si do babalaka étranger wana te étrangère wana te. Donc ayebika ye na biti na ye moko luka pona azonga atonga Chine na ye. Tout le monde a que bolingo ba chinois bazala ngo. So to zu même exemple na bango le na monde tout le monde a que tant bazonga lelo to zongo na résultat donc Chine est inondé marché à partir de la Chine bazo travailler ba ingénieur ba tanga na ba bima bano ba chinois ba bima ba ingénieur na États-Unis bazonga na Chine le to komona technologie et simbami na ba chinois. Alors na ozonga suna lo baké biso ba congolais to ebi bien to lingara bible mingi. Alors so na koti suna bible komela biso ni to koti suna bible to komona ke na bible zalaka na ndeko moko to babengaka Joseph wana tangu akendaka na Egypte asali bamoni meilleur mais asala nini akanisaki bandeko na ye oyo bazali batikalaki na Israël abengaki bango bayekoli na bombinano makambo wana na kokotisa ngo sima to yebike do bandeko ta to kendaka to bengaka oyo batikali pembeni to yekoli enfin to yeba kosunga mais côté wana na tiki na parenthèse wana na bozongela ngo yango. Alors parlant na nikolo bakaki batu tango to bimaka to kendaka na mboka songolo bit na biso ezalaka to kiminano soit problème politique soit to kimi na biso nde to yebaka ke banzala soit to kimi no pelo côté mais osepe no ya ko vivre na mboka mopaya. Alors bande wona ba congolais et comme biso a na poto biso moto yebi to mona ke kati na bande ko msuto solo ko mona ke bande ko oyo bande ko na so ba yaka kala na poto a mona ke ba koma ko lela ke biso to vana ba sénégalais mona sénégalais zo betelo ka bazin mais lobi o sutuka sénégalais wana atonganda kwa munene afongola moi petite moyenne entreprise na mboka nayi. Mais biso ba congolais slogan na biso ya bande ko na biso na ba yakala na poto yo ka fwa kumputu poto na poto ye mbongo nyuso tu ya ko saila na poto atika ngo peka na poto atika na poto na sens nini atika ngo na babilamba na ba sapatu na ba musicien ba yembaye atika ngo na basi. Donc au moins que diaspora congolaise est efficacité parce que neto ya to bungana na biso donc to ya na biso ka na poto to ye to vandi to luka na biso te que to apprendre to yekola enfin to luka to tonga mboka na biso. Donc congolais soka bimi libanda mingi ezalaka aza perdu donc ayaka neka na mboka na se teke na mboka wana alingi mboka na donc abosani na ye Congo mais tandis que nde to lobaki ba sénégalais ba ivoirien ba tebelo ba yaka na ba ndeko na biso ba obana poto ya kala nde to lobaka mingi ba bosana ba mboka na bango te baya ba professeur ba université ba zonga na ba mboka na bango baya basala maka musongolo ba zonga na ba mboka na bango. Mais au moins que surtout comme côté na so ba congolais to congolais so ba ye poto donc a combiné mundele a commis français a commis belge a commis allemand donc a boss au moins que nde to zalaka so ko so betela bande ko na masola mboko mona ba msola ba mboka na bino wana mboka na bino wana donc ya ko mane mundele donc ya bosa ni mboka nae. OK ba chinois tango ba bimaka nde to so loba ba chinois ba bimaka ba yaka pela ba mboka ba misusu ba zoka pela misusu ba nationalité ya ba mboka wana mais chinois finga ka Chine te
Bande ko na biso bangolais ka tout ça ka ba pays voisin na biso awa to yebi biso moko amour Angola zala na mboka na. Donc jamais Angola ko finga mboka na. Jamais na langage ya bangolais to za na bango ba miawa o mona galo ba Angola na tina te mais o mona ka côté la mboka mais tandis que so yepa na so ba congolais to za na notion ya patriotisme te. Congolais alingaka mboka na ye te. To lobi biso nyo tout te mais grand nombre ya batu to yebi valeur à mabele na biso te. Alors bandeko na ngai na mo mukio na lina loba to siko na kota na bozinda likamna na tali sandeni. Alors to yeko sutuka siko biso mo to yo mona ke Muse Kabila ayaki na batu ayaki na bango na balata ba boti ba Rwandais. To moni nde bandeko wana baye babomi Muse to yo mona ndenge Hippolyte Kanambe azimbo kana biso. Alors, bakomi ko boma biso ba Congolais. Pour nani ba boma biso ba Congolais, ba lingi ba zo mabele na biso parce que ba découvert donc ba découvrir plutôt que mabele na biso ça mabele mo kitoko. Ndenge biso to linga Bible to lo baage. Donc le pays coule le lait et le miel. Donc ba moni ke mboka moko yelengi ya goût climat kitoko, bomengo. Poko ma riche, ça na facilité, donc na Congo muta ko ma riche. Hippolyte Kanambe ayaka pauvre na Congo. Mais le lot milliardaire. Ba Zoé Kabila wana ba millionnaire so pe ba milliardaire, ba Jeannette. Donc Rwanda so tozo mona, tozo tala même ba vidéo, tozo mona modèle ba tongi Rwanda net sika toza na poto. Mais au mona ke Congolais ndaya na poto wa. Fois kumputu, poto na poto. Donc makambu ya mboka etaliete. Donc Congolais makambu mboka to tikela ngo wa batmo songolo nde to lobage ba combattant. Donc combattant nde mutaza na droit lobela Congo. Musuku to so yebisa ta combattant taninga wa mo wana tenga ta combattant. Donc eliko la saka justement que donc etaliete makamba Congo wana etaliete ba zwango so pe ba zwango so pe ba aussi ba Rwandais ba zwango do akaba na mboka na ye do ya zwane nationalité do ya mona lokola donc pote za nango Eldorado akokufa abota bana na wa do etaliete ba zwana ba Congo yango na makambo tanga na zofanda kana talaka bandeko nanga pasi na motema na lela na baka nzambe esiko zali opesa biso mabele kitoko opesa biso bomengwa ndenge na ndenge nzambi mais opimela biso kaka bolingo ya biloko yo pesa biso sans sa patriotisme toza na mote. Donc Congolais mutu na yo mona vraiment que Congolais atangi mingi boza landanga botangi boza na niveau kutunga na bolo bala bino makambo te. O mona que Congolais ka professeur à université ne tozo mona kuna na mboka ba professeur à université mais makambo bazo sala na biso ba o toza la niveau na bango te. Donc tozo mona bango bazoba mokili pe zo mona bango bazoba nyoso wana pona kaka Congolais ba mingi toza na bolingo mboka te tozo comprendre na makambo te. Donc dieu mitu na biso ba balola yango soki erezona na au travers. Donc mitu na biso rezona so total Afrique mobimo bandeko na tamboli mo Afrique ngandeko na bino ba pays mususu Afrique. Tolinga mboka na biso te. Na zo pesa mnaka exemple Angola na kende finga Angola na kata Angola. Est-ce na loba ka makambu Kabila sala ako meko sala na Angola. Tona ba mboka mususu ako ba Kongo wande ba ko meka ko ya sama pe mbo batamboka na pe bandimango nde biso to ndimi bo. Nde to so mona majorité ba Congolais bandimi na bango ba collaborer na mopaya ba bomaka bandeko na bango. Est-ce ba ko ndimango. Ne pourquoi biso to ndimango? Parce que quand tu n'as biso to saka donc nde ba to no ba ko Congolais to sana ba bolingo to saka na bolingo te hypocrisie. Yanga na bozo mona lelo même na société na biso ko swana na ko swana. To sana bolingo mbok, to sana bolingo entre biso te. To vivre na to ba hypocrite. O komona ke Congolais mususu akenda ke église mais yazo ba ko sanisa politique te na religion ndeko. Tana yo ka boy na lelaka ta na yo ka makambo na lelaka ngandeko na bino na bi mais raisonnement nini bandeko
bande ko mingi bozo tanga wana est-ce que boye ba vraiment que Bible wana bat basala ngo za mindele est-ce que boye ba Bible bat basala ngo ba congolais te est-ce que ko fana na so to vali na mboka oyo yo bande ko nanga est-ce mona mindele ba sambela nde biso to sambela non mais biso eloko ba memela biso na lobite que na za ate na yeb to ebinza maza mais bango ba yeli biso bonne nouvelle do biso bonne nouvelle ngo donc to s'accaparer na ngo do e communauté ya biso bande ko na ba mboko to vandi boza si français belge akoyi na mboka na e biso ba congolais to linga ba sale la biso congolais to linga ko souffrir te yango zo mona même soto to ya to linga vraiment to ye ko la te ou apprendre loko moko boye ko ma meilleur pour na lobby pays na za na besoin biso linga maka facile congolais to linga facilité to linga to bunda to ye ko la to sala be fort que lobby pays na yo eza na pousa no to linga maka terre ba makamu moko mais to so ba te ke ba nation belé bazo tale la biso ba nation belé bazo seka biso soki lelo situation to za na ngo mindele même bazo linga changement te parce bazo mona biso moko biso mo to lingi na biso mboka na te en vrai dit bazo mona ke biso mo to za na so na bolinga mboka na te ya ba bi ba to ka ba mboka to panza na biso mboka parce ba kolo mboka ba lingi mboka ngote pourquoi dans le bibon tout le monde a même ba profil na biso no profil na biso soki kaka Paris mutuma akufi bino batu nyoso tout atie drapeau France musuku so ba ne kasi yo zonga Congo te kande bata ya kini kuna balo bage boke bunda kuna te boya ko bunda wate nebe musu na poto so lobi ne bonga lobino kasi yo zonga Congo te ta sans ya patriotisme zate mais bazo boma bande ko na biso to mona ba profil eza na ngonde wana o ba kati mutu kingo to ba gya o gloria o soki nani fi nani wana babomi o soki nani babomi maweza la ya 2 jours vidéo wana ko sikilo mo ba tindi après soki kaka babomi u ba on ba yeba na ba on ke ata ba kabila ngo yeba na e politique na mbanga yeba ke soka saline mabe peuple wana ba ta ba inconscient donc ba on ka na mamo ya 24 heures ba ok négocier ba saki na bango ba magasin bilamba na bango ba osala ba fête na bango nde ba message ba olia na bango ba olinga musique na bango il s'en fout ya pays na bango to lingi facilité poto biso to ya ko vanda ba ndeko na nga to ko na bena mindele ngana solo na collègue ma mindele singa bi o moni ke bino ba africain ba congolais bolinga facilité parce que bino bo vani na mboka oyo mais boy ba ke biso ba koko na biso ba bunda po mabelo ezala boy po lelo bino bolia ka ba social babunda malgré tout alobi nanga malgré tout to kenda pe ko piller Afrique to habitala na bolingo to kei ko yiba na bamboka musupoto ya to ngamboka na biso abibino pe boko sala ngo boye pe awa bozui pe boketonga me biso so to yawa bosana musule msa bala ni mundele mususu banda azwa nationalité ozomona mutu congolais azoza la fier na nationalité ou azo ya mupaya ko leka nationalité nae so tunye boyo na ngaza na belge ngaza na français ngaza na italien nga américain o mona ba musu ba baka yo mo ba benga yo canadien nga aza fier na nationalité ya batu nationalité o ba pesi yo ya ko pesa nationalité o elengezala d'origine o botami nango c'est ça fierté o ba pesi yo za na tina te bande ko na ba congolais to za fier na mboka na biso te yo zo mona mama mboka etali ozala kuna tante ozala na tante ta ya ko kende ko sala makamu na yo ça va mais ta o occuper makama mboka na yo exact ba pays nyo surtout to mona to lobaka na ba France wana za occuper mais kaka peuple ne atanga telemaki peuple azuma kamona maboko ba rachaki mboka na bango biso pe na bige tozali na bondima ke un jour to ko racher mboka na biso mais loko tozo senga nde tozala conscient ezala ka ba groupe mongo tozala ba muso bafana na poto kutu batakisa za kutokolo ba ko comprendre parce que
bazana ba information vraiment te bazo ba comprendre te bande ko so batala ba net te bazo yeba te do bazo yo konka de bouche à l'oreille bazo comprendre mais siko biso na pota wa tozana ba information bande ko bazo sala ba mission bazo me ba vidéo mindele bango moko même na ba parlement na bango baza ko loba mindele bazo tala station ba TV que pays na minoza occupé mutazana tête mboka so wande mais so ke pas congolais ti lelo aya zo combien musuku ta ko beta cha mususu utakopeta te misuto sola na bango ndeko yo sako s'afficher longi boye obite ke soko kei okiti na kini ba okanga yo omona obinde ko ngani ngana ba mwana te bana kenda kini bravo na bise bravo bon soko so mboka ba botoliam obano ke kini awo ka botoli ngako loba te bo banga ka po elongi wa afficher longi na yo pona soko ke kini bako kanga yo bon soki pe mboka ngo lelo kei yo ko ke kini awo tozali aller na Belgique tozo mona consulat na biso ya Anvers bakangi kabila bandara boys ne bakangi wana loko ni ezangi pe lobby bomoni pe ambassade pe bakangi basali bina ke diaspora boya kana bino pe susute bino ba obozo ba nationalité bozo visa ngosko wa omoni ke ba meli bino to lo ba biso bana kinto ba meli bino mboka bazo mela biso mboka boye me kongola tozo akanda te donc omona ba misu batika na bango kana makambu ya ba soirée na bango to boyite ba soirée c'est bon ko sala ngoto ko vivre na biso ba mabale zo salema ba anniversaire zo salema mais sala likamwa mais zala la conscience que mboka na eza occupé problème ça les congolais ne peut to ça to comprendre biso même pas que mboka na biso eza occupé tout ça biso ka be mentionner so ka moi 2 jours mo ba ningisi botali donc to mesani na makambango do kabila ngoto message na biso comme si to biso ngoto zolinga atikala na ye wana so ba bengisi même ba ndeko na ba marche biso ba marche ngo esala ni ndeko esala ni yo kasi mundele onenga zali atango so ba yebi ke to ça ba millions de millions na poto mais so ba moni bena marche mo boye inonde na ba congolais ba mona ye peuple yo komoko maseri mais nombre de bimagana ba yebi ke bato baza otamba bibi na bango c'est que misusu wana déjà bana bango d'accord na situation ça na mboka na biso donc to bango bebele tozo collaborer parce que du fait que yo zo linga hotel mais na mboka note yo ndeko zo landanga mituna ese ata mukolo moko so kina na marche boko bakaka ba lembi singa ba buzoba ba combattant ba sala ndeko nanga buzoba est-ce makama Congo za combattant mta oyebisa yo na da mo wana ya bakikomba ngana linga ngote pona mona atina na ngote makama Congo ta kutu moté dans la résistance combat ça ne sert à rien tout ça la ba mo wana to ba ka congolais a telemi na mboka na c'est tout donc to ba ngana za congolais na place to ba ngana za combattant to ba ngana za congolais na zo telemi la occupation eza na mboka na nga c'est tout ils ont le voir ba mso ba mona ke so ka il faut que combattant va s'inscrire non combattre mutazana mutapesa ka batu caché pona muto ba no teme ya mboka na zate ndenga na vani ba vana sala vidéo na oyo na loba est-ce mutu fa autoriser nga et mutu fa tunda nga a tunda nga to na dese autorisation pas mutu naza congolais naza na mangwele naza na sa ya congolais donc na kotele me la mboka nga na kolobela mboka na ngai c'est tout na otuna nani na otuna mutu esenga naza étranger mona yepona senga permission pas mutu siko to koti sango lokola comme si il faut que le gars pas bâtiment boy oh ba bima déjà il faut s'introduire on a pas ba foula non pas comme ma belé et ça tant que ça congolais donc il faut que le manquer au lobby quelque chose mon sali quelque chose bandeko ba bengi c'est que juste que ba organiser mo loko to yeto appuyer mais mutaza na monopole ya libération azate mutaza na monopole ya koloba atinda yo sala mamba Kongo azate d'ailleurs pe ba ko conscientiser yo te parce que ça mboka na yo oza habiter na mboka wana mwana na pays na yo botama na kozoma suna sa bandeko ba mingi yo to net to fani na ba étranger awa na ba Afrique du Sud to za na ba poto na ba Japon na ba Amérique mingi to zo ka sala kwa to se sauver na biso to za ko mikosa yanga na lobaka ngo tout temps que congolais to mona ka musika te to yebaka te oyo ko ya lobby na pese exemple biso tout mona na États-Unis ba américain ou ba noir américain baza kuna n'est-ce pas ba kota ba siècle na ba siècle ba bota mususu ayebi même pas ce ka wuta mboka nini ba yebi na été mais
Pourquoi racisme est là? Tomi Tunanga. Tomi un peu raisonner. Pourquoi racisme est là? Parce que minel va comprendre que bino to zo bino ko zo boya boya. Donc il faut moi ba sala ba mo ba kanayi afin que donc ba la ça donc ba kolombo ko eza biso minel eza bino ba noir te. Donc ba la ça ba mo communauté na ba noir eza boza ba kolombo ko te. Donc par là bandeko eti ya biso ke lokola to yawa tout le monde a le droit à porter ça Eldorado to se sauver non. To so salere. To yebi ko le kana mikolo ko yate to poti ba na biso mais ba yebi ko identifier biso parce que to ça poso moindo ba ça faciliter ko identifier biso pour un jour ba bino ka ça que c'est impossible un jour ba tellement ba benga na biso ndeko boza ko mikosa au moins histoire ezonga racisme pe ko ya pe bo mo na ba bombia o me ba bimisa ngo ya clair na ba mboko yo ba bi ke ba décider que donc bozonga na mboka na bino soko to ça o lo ba yo o ba nga za belge na botama a o botama a mais za mboka no te o botama a za d'origine congolais parce que son na zuka na mboko nga na vania na Belgique to boti bana o boti bana par exemple o boti mwana o lo bi mwana nga za belge na pesa exemple a pona na ebi situation a aza belge awa baza lokola na deux blocs ba flamand na ba wallon. Alors, étranger tout ça au boti mona no awa, o lo be aza nana, za wallon to flamand. Yo mo mi pe sa réponse. Bango mo ba lo ba na biso ni ba slogan na bango segui mo bando le la TV baba na Belgique il y a des wallons. Na Belgique, il y a des flamands. Na Belgique, il y a des belges. Et le bébé là. Donc na Belgique ba wallon ba ali. Na Belgique ba flamand ba ali, na Belgique pe ba belge ba ali donc sanga na ngulupa ba étranger bo sangani. Ozano belge mais ba contrôleur ba yebi ba ya adresse ba bi ko sa o uta boye. Ato botami ba parents na yo ba uta boye. C'est un jour na ba cercle boye ba kanga ba zo ngisa yo. Na tanga ba américain wana ba perdre ba origine ba recenser ki bango bien te ba yeba ki mais biso tout ozo ya boye ba yebi na ba dossier tikala tant yo moko ba ziyo boti mona no déclarer ba yebi ke donc sima congolais ce qui na ba siècle ko yeba ba fouiller bon yeba ke so ba laneli ba mona ke arbre généalogique na yo congolais allez zonga bandeko bana mso to so bota na poto to ba ke to tika ba na biso na danger to boti ba na mabele na bango te to boti bango na pays étranger un jour ba na wana soki un jour ba komi ko souffrir bango ba na wana ba uza digne na biso te ba lo ba parana biso ba kima passe ba bota biso ba kufa na bango ba bungele mabele na bango te mabele ngo koma na ngo so ya ba Rwandais loko biso moto zo linga so to kaba kongwango bandeko na biso o moni ka ba photo ba mingi to pesa ka o ba père ya deuxième république ba salaki état de droit te ba gérer mboka bien te yango to comme na situation nene pe ba koko na biso ba ko ba biso na génération to ye poto o to yaka poto ba boom to yaki sap ba saper ba taba mikoto ba so ba tandi na rayon sombi ba taba kara danger ba ko seka biso ba ko finga biso. Ma mémoire na biso ezala honoré te yango ba congolais to comprendre ndenge to na poto to yepona to sala mais mingi to penser que mboka wana situation le kanango wana yo na nga to sala nini to tika ka to tika na so indifférent do to sundola ka mboka ngo do congolais azo vivre ka bongo idéologie pena ya Congo ya bolingo mboka ne zalate bolingo kat na biso ya to zo mona même biso na biso ba diaspora mususu mona ke ba sa uni ba diaspora mususu ba sangana na so likambo ezali ba simbani main dans la main ba sukima solution diaspora o eza les plus divisés bandeko na so totali bien o mona ya biso poto zebele après ba ndibu na poto se biso musu même mona na idéologie o mona mutu musu abota mona azo linga kutu mwana yeba kutu teka za Congo donc o quoi que c'est musu kutu linga kutu ba yekola lingana te français anglais c'est tout donc azo mona neti yo komi français venant ya français o za congolais o komi belge o komi allemand o za ka congolais
Toti que la Congo wana ba politicien te bon ah toti que le Congo ba politicien on peut ba faillir na bango tuna ba mission tozo mona ka bango nyoso wana ba collabo na ba collabo siko to suka nde ba tutu bazolo ba ke changement ya mboka isa le magana peuple ce que peuple a télé peuple a go changer mais peuple ngo donc peuple ngo tozo mona ke peuple ngo na kini neti te toya na poto donc tokatisa kutu diaspora nde telema eloko te wana tomikosaka eza ndambu kaka ebele ya bato baza na bango inconscient amela masanga na ye alinga ne basi na ye abeta ne teni na ye forme na ye donc ye mission na ye kaka na mokili yango wana mosusu akende na église na ye azomona lokola mosusu bazwama nde nalobai kaka debien bazwa makambo église lokola nayebi te bakongole. Ok, to bosa ni miso na koti sikoyo na makambo yo na lobaki na tiki parenthèse ya nani ya Joseph. Bande ko nanga siko ba ketche boyo kake makambo na beta ya Joseph. Joseph to mona ni azaki na pays étranger. Ba nommé premier ministre. Ah, bon ndanga bien parce que na yebi ke biso linga Bible mingi to beta siko masolo wana ya Bible. Joseph ba nommé premier ministre en Égypte na Pharaon. Abengisi famille regroupement familial ndega ezalaka baye basali le roi Israël on bazalaka mayele babandi okoma ba ingénieur ba médecin mais et ko susciter jalousie tant babandi okota bandi kokola bandi okoma ebele ndenge pe un jour pe tant okoma ebele et ko susciter pe jalousie tant pe baba na sombo bazala mayele et ko susciter pe jalousie ah ba ko maltraiter bango tindenge nzamba yako sani na yako tinda Moïse pour na baboto la Égypte te nzamba ba bango bobima parce que nzamboka na binote ndebe biso soki esimbite esenga ka un jour to bima ezaka bongo mboka mupaya to ko envoyer on to boto la ngote ko salma ko simba te esenga ka un jour to bima biso kuna ko miya ba kwande te kuna bande ko bazo sila na kufa to sundoli kuna to bima to kende wa to zanga mboka. Parce que tant que vous vendez, vous vendez, vous si misisa na bango, to kokasu kozonga te. Alors le qu'on a bandé ko boza na kati ya Bible, boza na kati ya église ba passer boté ya kango bandé. Israël to ba vanda kana ba salaka buzo ba vandi en Égypte ba bosa na ka gezamboka na bango te. Mais soukela bango mabe. Biso pe ne to vandi ya donc eza ndenge mo to bosa ni mboka na biso, to yelo kwa to zimikanda, to zimisala, romosomba ndaku. Tobosa ni na biso ke aso na beli na ngai ba omoni kongole tozaka na bolingo te ozoka na église ozozaka na bolingo te to lati makamba ba hébreu wana muta yebi histoire be hébreu ko lega histoire mboka na même bible ezoloba comment yako ko linga nzambe oyo mona ka ete mais oyi na ndeko ozomona batu to kenda ka be église ese bandeko ngala mona ka batu ovana mutu musu ba che vidéo mo be muta kufi na Congo ba kache mutu azali na mawate. Mais à l'objet qu'il y a Sambela. Ce qu'on a tout la question, est-ce que vous avez pas que mon yeso ya ko so batu, et ça kana ne loko mo yeso ko tout na batu.